www.casarima.fr. Go, you deaf and dumb spirit. Let your spirit, yeah. Go, you deaf and dumb spirit. Deaf and dumb. Yo, kozanga koyoka pe kozanga koloba. Go! Gadai! Go! Gadai! Go! Gadai! Go! Gadai! Go! Gadai! Go! Gadai! Je de loba mama. Loba mama. Mama. Ah! Osakanaka. Zambe azamalamo. Okoyoka ya na église. Others are changing. But because you are bad ground, for you never change. Others are testifying. You don't guess. Others are healing. You are not healing. Why? It has to do with your ground. It has to do with your ground. Voir d'autres vidéos de chrétien en exclusivité, tapez www.casarema.fr. The Holy Ghost fire. Maboko, hey. Send your fire. The Holy Ghost fire. Nakati, send your fire. The Holy Ghost fire. Yes. Nazo kabino te. Send your fire. Wakangimu na kukangimu miracle. The Holy Ghost fire. Send your fire. Send your fire. Send your fire. The Holy Ghost fire. Send your fire. Send your fire. Send your fire. The Holy Ghost fire. Send your fire. Send your fire. Send your fire. The Holy Ghost fire. Send your fire. Send your fire. Hey. The Holy Ghost fire. Send your fire. Send your fire. Send your fire, send your fire, send your fire, the Holy Ghost fire, send your fire, send your fire, send your fire, the Holy Ghost fire, send your fire, Lord, send your fire, send your fire, the Holy Ghost fire, dinamoto, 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 fire. Libanda, nayo kamilele ya libanda. Bino ya libanda mosala milolo koleka ya kati. Vanda na se. Elonga te. Elonga. Tombola musapiloba naza millionaire. Naza millionaire. Tombolo zala kovanda loba naza millionaire. Naza millionaire. Lelo bazondi mayote mokolo masakole koko kishamande bakondi mayo. Amen. Because whatever bad seed the enemy has sown in your life, tonight, it shall be uprooted in Jesus' name. Ma témoignage eza ebele loba ebele ebele matatole loba na ndima yo loba eza ebele eza ebele. Mezambe ya mugisha ko visite yo na ndenge na nomonate. Amen. Hallelujah. Amen.
Yebisa voisin oza millionnaire. Oza millionnaire. Impact yozo sala. Nezo ling ezo sala batuba linga yote. Amen. Yoka soki yozo yoka na batu nyoso yeba koza ya diable. Ya solo. Me mutu na nzambe bandoki bakolinga yete sa rezo. Bakolinga yete bako ina ye sans raison. Ozwa eloko ya bangote, ozana nyongo na bangote. Ozana nyongo na bangote. Me bangoka ka mutema mabe. Mutema mabe kaka. Tuna bango to salabino nini? To salabino nini? Oh eloko te, mengana lingaga yo. Oh. Mote tu mabango. Amen. Yes. Oh, on est sur ça là, mais qui monte ma mabé. Tindele moto, zobe ta mabango, zopri. Tinda, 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 tinda moto. Nyosa zo salo mabe moto nanzambe tumbaye moto molima mosa etumbaye ezikisaye na kombo na Yesu na tindi moto epaina banguna na ngai bai baloka kabomo na ngai bai batelemela kangai bai baligita na kende liboso na lobi moto nanzambe etumba bango tinda moto bisiko zali tinda lokola nano tinda te Maboko makaso zo tinda moto bisika nyoso banguna bazali. Ekote na bango. Bisika nyoso bateleme la kayo. Maplana bango. Bisika nyoso kundisa kayo. Eko masanze fe. Na kopo na Yesu. Eko masanze fe. Na tini moto moli mwasa. Pierre, Pierre. Eko masanze fe. Maplana bango. Eko masanze fe. Nyoso bazo planifiye. Pona libala na yo. Pona ministeri na yo. Eko masanze fe. Eko masanze fe. Okangi munoko okangi miracle ofongoli munoko ofongoli miracle prier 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 bonde la bonde la bonde la maboko wana beta maboko eza mabom na deuxième monde loba bazo libere toi na yo bota boli mo mosa bazo libere misala na yo ba libere yo ba libere ba libere au nom de Jésus ba libere mo sa ba libere ba libere toi ba libere fina yo ba libere avenir na yo ba libere personne na yo ba libere lobi na yo la lobi na kombo na Yesu moto na jambe ba gena so beta ba na bango so libere fina ba ko jeka misala nyo so ba sala katina kombo na ngai na so kula moto na la chafaya na ba prison yo bro ligo so ko ta kuna fire na so beta The fire of the Holy Ghost, the moto of the Mamosa, the Banakotumba, the Zikisha, the baby Samisana Satana, the Tokino Sazika, the Node Jesus, the Tokia Satana, Nazo Tumayako, Nazo Zikisayango, Nazo Baby Sayango, Katini Moto Natame, Moto Tumbabago, Moto Pandabago, Moto Baby Sabago. Pada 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 libère mon corps dans Yesu libère mon corps bisika nyosa na simete na sera mai bisika makita na bagwe sala makla pardona si Dieu se va sala na katina babo na ngai na dile ko na kombo na Yesu na sapa dile yako na zoko de dile yako na zoko sala yako na kombo na Yesu na lobi ono de Jesu Jesu yokangai eza banguna moko Bazolo bake ministero oyo ezalate elongo. Ministero ezalate elongo. Est-ce que yoko ndima? Te. Ezala ba mususu bazolo ba yo zalate pe yo salanini. Olongo. Olongo. Est-ce que yoko ndima? Te. Siko mutu nyoso azolo ba yo zalate yo olongo te. Eloko esengeli ayeba ke
mabeleza la gayayete. Amen. Mabeleza ya nani? Ya nzambe. Soki ozana mabele yeba ke nzamba devisio mabele wana. Amen. Nakosi? Te. Ezana batu batonga mandaku basomba mabele kala bayeba ka bango ba patron melelo ba chome. Ni lupango ezate. Ezate. Nzamba yebisa bango mabele zalaga ya mutu teme ezala nzambe. Amen. Me ezana batu moko balobi yo okufa onyata mabele lisusute. Nenge mabele zalaga nzambe. Lele toka iko yebi libanda muzoyoka. Kuna libanda. Soki muzoyoka libanda mopesa nga meni ya mulai. Na yoki binote libana mo pesa nga meni ya mula inazia. Na koyate. Wanande ameni na bino. Tobakisi mususu pona yakuna. Bazolo bosala nini? Olongo. Na lingi mutu nyosa zolo bolongo. Soka nyataka mabele mabele melai. Amen. Yes. Tokomona soki baleki nzambe ya mugisha makasi. Yes. Tindira bango fayo zo sambira na koba Yesu. Nakombora Yesu. Soki banja taka mabele. Soki mabele waneza ya bango, eza ya nzambe te, batika la konyata. Nakombora Yesu. Me soki mabele eza ya nzambe. Efungwama. Lokola na periode ya Moïse. Eme la bango. Nakombora Yesu. Eme la bango. Eme la bango. Tindira bango fayo. Atoye bibango te. Motela na bango. Kombona Yesu. Elanda libota na bango. Kombona Yesu. Elanda basi na bango. Kombona Yesu. Tinde bango fire. Soki banyata kama bele ba yamba moto. Oyo nyoso anobelanga. Oya lobela mabele mabe. Oya linga longolanga na mabele. Mabele za ya yete. Eza ya nzambe. Soka nyata kama bele. Deke na sobeta maboko. Aya mamoto. Na sobeta maboko. Aya mamoto. Na sobeta maboko. Aya mamoto. Yoka, yoka, ezana batu bao sakana na ba zolo baza kitokote. Bazela wano ozwa. Ndeba kuloba, mama nina eba kitoza laka kitoko ndebo oye, oh. Me periodo buwa kisakangai, omona kitokote, yebisa bango siya kozonga te. Siya kozonga te. Amen. Amen. Loba na za kitoko. Na za kitoko. Meyo monguna nangando monakate. Meyo monguna nangando monakate. Na santi lola elinge fungwama. Yes. Toza na jeune 21 jours. Toko siri sango le 21. Amen. Toko suli sa yango na grand campaign bisika oyo 3 jours eyo tuzo klotire yango na lingaki na sala yango libanda me ndenge tokoti makambo ya TV radio po tuzo sala ka det chain malamoko ya eglise na commercial de radio malamoko na lobi anon evo to sala nini to suli sa projet wana anatanda me toko suli sa awa po batu bavanisa kinga ba konser ba lobi no eko kute mbonge bele to klotire yango awa. Bino batu ya changu, transport mamona ki yango? Hein? Soko kota ki transport yofele tombola loboko. Nyosa lobaka. Eko kisamaka. Bino batu ya changu, soko mati transport oye na mbongo na yo, eza yondo lingi. Memugisha asemeke, chaque dimanche oya ofele, pena kozongi sayo? Ofele. Betela Yesu maboko makasi, bote maboko pona papa. Mokolo pe toko ya matete, bino pe matete komi ofele. Ofele. Toko ya bandale komi ofele. Bandale. Na lingi
tout mutu nyoso dimanche era zo ya kilt aya ofele. Amen. Azongi ofele na konti nanga. Yes. Omona nenga nazo mate nazo zwali pamboli hein. Eh. Sakana nanga ya ofele. Beta maboko bien. Yoka. Yo ero zokota bisi na ngozo loba eh mugisha zabie na eh na ubota na ndeo lipamboli. Yo ero zokota ofele yebake ero bazopambola bazoluka ndeo mugisha. Eh nana futi transporto yo. Pasta mugisha, hein? Ba ange molukaye. Siko yo zobina. Mugisha malamu ye. Eh ngakuna nazozwa mapamboli. Na lingi chaque commune. Ce qui examine la commission de la bisoba millionnaire, dimanche, transport, offert. Transport, transport, transport. Alléluia. Ah, docteur. Je pense à. Ezalo kola toyokani. Aha. Oyebike nazoti ndai na changu. Ati ya selur. Yena parlement celeste na moni akoli efatikanga. Omoni soki mwana akoli akeyi abali. Siko changu molu kilanga tere. Il faut que tu aies cellule. Série? Cellule. Lundi, mardi, nous avons dimanche, binonyoso. Ah ouais. Parce que binonyoso. Soki kilt et silibatu ya chang. Moya momo na pasteur na bino chang. Bo telema, soko uti na chang, telema. Ah, donc, ba oyo nyoso na pesio. Na mwasiaka. Batu ya chango mbo ya waliboso. Soko uti na chango. Kuja. Mbo ya waliboso motonyosa chango. Ah, mokomi na pasteur. Milolo, milolo. Chang. Chango. Mosepeli? Yes. Sko, Eza. Yo kangai, eza responsibility ya mutu nyoso awa koluka place. Soko luki place wana ata ya koluwe. Togo ya tofuti pe ezali. Nana zana place yaka wali likolwa. Soko zana place. Eza kote nini? Zaka na masina kachede, mama moko wa hebi singa zana lupangu mubimba. Po na tocha selina, changa na bina kwa hebi sa profeti. Vandi saka batu kombie? Bo, lupangu mubimba na mwona keza mnene me, na hebi plasbo batu nombreti. Ata mil parso? Bago koka papa. Azo, alo apesu ofele. Apesu ofele? Ha, hebi sanga bo. Hebi saki. Apesu ofele. Alo baki boye sa papa na bino lopango na ngo ezali boya construire pon église. Papa mama na te kaka ebisinga soki osoli sembeno pe atuna kinga nga bito ko solo la me e considérer o bengi il faut na confirmer. Aha yo. Papa. Ya yeza. Yanga yeza na mpasa 1.
Ezam Sika. Me awande pembin. Ah. Batu ya chang. Na semen. Mana ko banda ko yako visite bino kuna. Ata une fois par semaine. Amen. Mo préparé batu ya malade ponga na zalagati kotak. Soki na komi kuna batu ya malade bazate. Na woyate. E foka matiko takesa le makunati. Amen. Mais mutu akozala responsable ya selur kote ya changu. Dr. Brian Pasteur. Elongo. Na prophetess happy. Yes. Yoka. Siko mozui batu mi bale. Ye aza apostolique, a prophétité. Ye aza laga poso. Me awaza pasta. Siko ye kote ya masakole aza terrible. Ye aza laga musakole nangai. Nyoso asakola po nangana munia. Ye kote ako yamba boina ko sakola. Eh? Yeah. Na lingala na ya ndambo. Yeah. Okomona ngo. Amen. Mosepeli. Amen. Siko batu ya changu na kosenga bino avambo kenda. Soki ato sirisi kilt. Na iningi masolo otobeta bamba oeba ya bandali ya limeteba yokate. Amen. Musala ezokola ezaba msuso lingo sala na kolare protokome ozozo atate sko ere tuzofongola na ma ministeri ya batu ebelezo sala nini ezofungwa ma nakati na bino ba musicien ba koyemba na serulo ba protocole ba finance ba administrateur. Amen. Amen. Ah toti ya mafuta bino nyoso mofukama na pasteur na prophétesse na bino na pesi bino apostle na prophète. Father, in the name of Jesus, papa na kombo na Yesu, I pray na zobondela for these people, bona batoyo, in the name of Jesus, au nom de Jésus, I anoint these people na zopa kola batoyo to take over changu bango bazwa changu. In the name of Jesus, I anoint you as a prophetess. Na pakolio lokula prophet. That when you prophesy, na tango yoko prophetize, people receive healing and miracles. Batoba zwa guérison pe miracle. Changu is going to be taken by storm. Ezo zwa mana mo pepe with the fire of the prophetic. Na moto ya prophetic. As you open your mouth, tango yoko fungula monoko na yo, you prophesy. Oko sakola. And everything you prophesy, eloko nyoto ko sakola, shall come to pass. Eko salama. Under the apostolic anointing, na se ya onction apostolic, I anoint you. Nazoko wendre yo. Changu. Changu. They will stand against you. Bango bakotele merayo. But they will not overcome you. Me bakolonga yote. Go in this might. Kende nanguya oyo. Heal the sick. Bikisa batuna maladi. Let the lame walk. Tikete bakakatane batambola. Blind eyes see. Bawo bazomona te bamona. As I lay my hands on you. Denga na chelo koko na ali kolona yo. My God from this time is with you. Nzambe nangai hutangonga oyo azelongona yo. Whatever the Spirit of God will speak to you. El molimo mosantu oyo nyosa kolobela yo. Do it. Sala yango. In Jesus name. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. To tell him. To better les maboko makasi tango bango bazotelema. Alleluia. Amen. Lobo makasi Yesu. Yesu. Nyoseza na nzela na ngai. Nyoseza na nzela na ngai. Elongwa. Elongwa. Nyose diable atia na nzela na ngai. Nyose diable atia na nzela na ngai. Elongwa lelo. Elongwa lelo. Mbuma nyoso ya diable. Mbuma nyoso ya diable. Elongwa. Elongwa. I'm going to read the parable of a sower.
tukene kotanga pona tena sorry papa the parable parable of the sower my message parable tonight, ya molone moto alonaka my message tonight is seed message nanga na poko lelo ezali semence tell your neighbor seed yebisa voisin semence tonight I came to plant the seed of God in your life lelo na ye kolona semence ya nzambe kati na bomo na yo and to uproot every satanic seed pe kopikola oyo nyonso satana lona ki na bomo na yo can you give me an amen est-ce que ko pesa nga mena ibia bien can you give me an amen give me an amen pesa nga amen ya bien Father, we pray for this message. Papa, to bonde le pona message yo. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Let your miracle hand. Tikete lo boko na miracle. Move than never before. Etambola nano etambola telo lenge yango. We pray for miracle signs and wonders. To bonde le pona miracle basenye pe ba merveille. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Let your hand move than never before. Tikete lo boko na yo etambola lo lenge nano etambola te. Help your people. Songa peuple na yo. Heal them. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Aha. In verse chapter, Luke chapter 8, verse 4. Tozana mokana ya Luke chapitre 8, verse 4. Chapter 8, verse 11. Tozana Luke chapitre 8. Tokotanga verse 11. Now the parable is this. Botala ete. Ndimbola ya lisese oyo ezaboye. Let us begin from verse 4. Tozo banana verse. And when a great multitude had gathered and they had come to him from this every city, he spoke by a parable. In what verse, papa? Verse 4. Tozo banana verse 4. Etulukuna bato ebele basasba sangana ki mben njinga njinga na yepe bato bayaki kowuta na ba ville nyonso. Verse 5. A sower went out to sow his seed. Moloni moko abimaki libanda pe abanaki kolona. His seed. Azalaki kolona semence na ye. Mbuma. Mbuma na ye. A seed is mbuma. Mbuma na ye papa. Tell your neighbor mbuma. Yebisa voisin mbuma. Oh, loba na loba makase mbuma. A sower. Moloni went out abimaki libanda to sow his seed. Akeneki kolona mbuma na ye. The Bible says, Bibelobi, as he sowed, lokola azalaki kolona, some fell by the way. Mosusu ekweyaki na njela side, and it was trampled down. Boye yango ebanyateki yango na makolo. And the birds of the air devoured it. Pe banyama ba ndeke ya likolo baliaki yango. Some fell on the rock. Mosusu ekweyaki likolo na mabanga. As soon as it sprang up, it withered away because it lacked moisture. Mbala moko etelemaki ekeneki likolo kasi lokola ezangaki misisa mbala moko ekaukaki. And some fell among thorns. Mosusu ekweyaki nakati na mabele ya. And the thorn sprang up with it and choked it. Ekweyaki nakati na ba epine pe mbala moko bepine wana ezipaki yango. But others fell on good ground. Kasi mosusu eyaki kokweya na mabele ya malamu. Sprang up. Mabele ya malamu. And yielded a crop of hundredfold. Yango ekolaki ekeneki likolo mpe banaki kobota bambuma na bongama. When he had said these things, tangu alobaki makamu oyo, he cried. Abande bongo kukanga. Who has ears to hear? Moto oyo azana matoi ya koyoka. Let him hear. Tika ete ayoka. Now, ladies and gentlemen, my big question is, why does Jesus speak a parable and he cries out? And then he says, he who has ears, let him hear. Tika ete ayoka. But later the disciples came to him and said, Jesus, what do you mean? You have been preaching and miracles have happened. We have never seen you cry out like this. Why did you cry out? Yet you spoke in parable. Do you know that when you are speaking,
Nobody understood. Motomoko ta sosolaki. And in verse 11, he begins to interpret. Sikona verse 11 tozo bana ko interpreter. Now the parable is this. Sikoyo parabole yango ezaboye. The seed is the word of God. Mbuma ezalende liloba na nzambe. Loba liloba na nzambe. Liloba na nzambe. Faith comes by hearing. Kondima eyaka na koyoka. And hearing by the word of God. Pe koyoka liloba na nzambe. So before miracles can happen. Avant miracle salama. We preach faith. Toteka kondima. Because the word pote liloba is a seed. Ezali semence to mbuma. Est-ce que amen ezali? Oyebi kelelo na zolo bana ba millionaire. Nazoka mwa. Soko moni mutu alale aza millionaire. Millionaire. Me soko zo millionaire pesa nga mendo ya bien. Amen. He said the word is the seed. Alobi boye liloba ezali mbuma. As I'm preaching, tango nazote yawa. I'm sowing seed. Nazali kolona mbuma. If you sleep, soki olali, you not receive seed. Oko ya mbuna wa mbuma wana te. As I'm speaking, ndenga nazolo bawa. I'm sowing seed. Nga nazolona mbuma. Now some of you, siko ba mususu kati na bino. You are bad ground. Bozali mabele ya mabe. Who is the seed? Nani azali mbuma? The word is the seed. Liloba za mbuma. Who is the ground? Nani mabele? Your heart. Yonde motema nayo. Amen ezali. Who is the seed? Sema sezani. The seed is the word. Ezali nde liloba. Your heart. Motema nayo. Is the ground. Ezande mabele siko. You can come to church. Oko iko yana eglise. Others are changing. Ba mosusu ba changer. But because you are bad ground. Melokola mbio za mbuma mabele mabe. For you never change. Kona yoko changer te. Others are testifying. You don't guess. Others are healing. You are not healing. Why? It has to do with your ground. It has to do with your ground. If the ground is bad and dry, even if you sow expensive seed, it will not germinate. So Jesus begin here to explain the types of ground. When you look at yourself, what type of ground are you? Ask your neighbor, what type of ground are you? Tonight I'm not going to shout. Because after this message, miracles must happen. Pote na sima ya message esengele ba miracle salama. Amen. You know, I feel na santi deja lola eza ya kufungwa ma. Amen. Wana na. Haya. Oh, ekimi sinto malinga bimalibanda. Now, Jesus explains. Yes, explique alobi boy. Number one, the seed is the word. Yaliboso number un, semence za mbuma. Doctor, as you go to Changu. Ntango zokena na Changu doctor. Before miracles can happen. Ava miracle salama. You must sow a seed of word. Esengeli olona mbuma yaliloba. If the word is not received, soki liloba ezo eyamamete. Miracles can never happen. Miracle koko salama te. Because when the word is preached, what soki liloba iteya mi? It creates faith. Ezo ko kreye kondima. When faith is raised, toki kondima tele mi. That is the ground for miracle. Nde wana mabele oye bonge po na miracle. Amen. Nazoka mwa. Loba amen, loba amen, loba amen. He said, now. Yes, this is the parable. The seed is the word of God. Tala ndimbola ya parable oyo. Semence ezali ndeli lo bananza metombo malo. Those by the wayside, but oyo bazali na kati na njela. Are the ones who hear. Ba mosusu o bazoyoka. Then the devil comes. Na simana ngo satana aye. Bayoki mena simana bango satana salini. Aye. Ba sepeli na liloba mena simana ngo satana salini. Aye. Oh. No, but all the Simba kiss va continue. Meta yango. Amen. Bakoyeba, ngana politicien te, pende kotika na kozalate. Eh. Na musakoli. Musakoli. Minga na musakola pona binoke. Amen. Na katia armée, na katia la police. Yes. Bato bakozala kelevi. Eza bato bafukamaka. Amen. Yo mokolo moko te koluka o na ebana na Yaka voke na musala kota siodere beta prière na yo lata onchu nzambe ya mugisha kenda musala. Yes. Sala dengo sengelo sala musala na normal. Respecte ba chef na yo koiba mbongo ya leta te na mono siriki. Hein?
dosa ba chef na yo. Sokoza sodosa la gana Joseph Kabila, il faut l'ingapé président na yo. Oui. Eh. Anga pasteur soko linga te o ezali ko nange ko sale na yo te. Ezako lo ba politicien te nazo lo ba lokola papa. Il faut l'inga chef na yo. O linga nani chef na yo. Pour grâce équité la yo. Mais ce qu'on sera na chef na yo ozolo ba mabe ya chef grâce wana ko kite la yo. Ce qui a longwe président monsieur soyez linga epe. Amen. Eza bongote. Eza boye. Pour grâce eza kuna likolo yo pe sala lini. Ozo ya bo. C'est la secret à élévation. Wana secret à élévation. Nazo yi na politicien te. Eh. Oyebi ke ndenge naza awa ce qui mutaza na kati église na pasteur na alinginga ite. Oyeza likolo na nge ko kite la yete. Chiko yoza civilité. Civil akoki ko sala nyoso alingi. Mais yo ozo sala kuna na mokonzi na ifoka ka olinga nyoso ezali kolo na yo osambela po nango osoutenir yango po grâce ezali kolo yo pe sala nini ekite la yo erezo kite la yo po oza élevé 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 na lobi lokola msako. Amen. Tinda côté au fire trois fois. Fire, fire, fire. Elle va bannir Kolo, va bannir Ganali, va bannir. Zala Kimia. Loba maman. Loba maman. Call you spirit. Tende ya molimo. Ok. Azoka makama nazolo. Ayoka. Ayoka gate pe aloba gate. Go! Kende! Yakana ya, pusa ya. Mema ya. Zala nase. Yela nga mayo wana. Yela nga mayo. Yakana maya. Mai. Father, in the name of Jesus. Papa, na kombo na Yesu. When we believe, tant to ndimi, it is possible. Is that possible? Go, you deaf and dumb spirit. Kende your spirit ya. Go, you deaf and dumb spirit. Zanga koyoka. Deaf and dumb. Yo, kozanga koyoka pe kozanga koloba. Go. Kende. Go. Kende. Go. Kende. Go. Kende. Go. Kende. Go. Kende. Microphone. Micro. Votre micro plaçonne. Maman. Maman. Loba maman. Maria bo. Loba maman. Loba maman. Loba mama.
It is happening. God is repairing. Nzamba zo repare. Tina koteo fire trafa. Fire, fire, fire. Tia mikro lisusu. Loba mama. Sko yo loba na. Aloba mama. Loba mama. Benga mama. Benga mama. Loba mama. Loba mama. Je dis loba mama. Loba mama. Je dis loba mama. Mama. Je de loba mama. Mama. Loba mama. Je de loba mama. Loba mama. Je de loba mama. Ok. Tome kalisus. Olembi. Tena lembi tepa. Ok. Fukamasiko. Duro. Loba lisus. Je de loba mama. Loba mama. Je de loba mama. Loba mama. Bete liko fakolo. Yamakasi te. Bete ipo. Bete na libu. Bete na libu makasi. Libu munanga. Bete na libu mona ye ya mwana. Olso. Oh, wana zo beta. Loba mama. Je de mama. Je de mama. Je de loba mama. Loba mama. Mama. Ah. Osakanaka. Zambe azamalamo. Yes. There is something else I see. They wanted to kill this boy in 7 days. Dans 7 jours. But they will not manage him. Because Jesus of Nazareth heals you. Mama. Mama. J'étais à lobby, à Yoki. J'étais là, yes, ma maman, ami. My God is good. My God is good. J'étais là. My God is good. On est quoi, ma? My God is good. Everything is double, double. Is double, double. Money double, double. Miracle. Double, double. Your business double, double. Yes. Thank you.
Loba Yesu. Bisika nyoso matianga. Bisika nyoso matianga. Bali berenga. Bali berenga. Nyoso bayiba. Nyoso bayiba. Bazongi senangai. Bazongi senangai. Waka faya trois fois. Tu me veio tu